Congo Check Check TV, Yasibo Mutombo. Congo Check Check TV, Yasibo Mutombo. Nonyo Sobo Sabonena, Congo Check Check TV. Okima Oya Awa. Moi, tant il y a difficulté comme il n'a pas moutozala qui moi travail mon corps le corps ça la té pour survivre colia tout ça et l'eau quoi ça makambo na kutana nango mama nanga ou bien leki nanga tikana yebisa yo awa na yeko kuta bantu bazo kumba wewa mais eleki soki 3 jours ndenge na moni batuti muntu na mutuka ba pasolier ba panzier en tout cas te na ko sala ki wewe te pardon ngana sala wewe te ata côté kama iba papier mouchoir na nzela te na côté kama eza musala eza bien mais na zoluka soutien na zoluka soki muntu a soutenir ngai na survivre mais ya liboso na luka nanu na zwa nanu place a kocha mutu la mutu ya ngwane pana mbote mingi na bino balandi ya Congo Check Check o ya yemo como boss Subu Mutombo mobali ya pembe mobali ya mbinga na kati ya bambinga nyonso tu boyebi bino nyonso tu na émission na bino masolo ya kino oyo ebetelaka bino masolo nyonso tu lekaka vraiment na kati ya kini oyo ebetelaka bino ba réalité makambo tout o elekelaka awa e bon bino bomona kaka na nzela ya masolo ya kini oyo wapi na kati ya Congo Check Check na micro isa bongo ngai Lauriane Mutoka autrement dit moi na mura lelo tozana di solo lisusu di solo yango tisi ko ngana bino kande na lubaka non toyebi yango te pona nukolo nango nanu abeteli biso te mais na zanga moko te na plateau na za bongo na petite sœur chérie propre to comme ko benga mikolo ba petite sœur chérie propre boluka bo découvrir bino nanga ensemble mbote balandi ya Congo Check ba mi fidèle ba mi internaute weza Marceline autrement dit Céline moni wane Marceline aza intervenant nga pona émission nanga ya lelo ya masolo ya kino ni masolo ya kino ya lelo je sais pas ce qui vraiment Metitima aza ensemble nanga si Metitima il est ensemble avec moi akoko fongola biso na plateau poto ba invité na biso azanani pe abetela biso masolo na ya mokolo ya lelo. Bonjour mon frère. Bonjour maman journaliste. Ko pesanga kombo non? Kombo nanga Mukaji Kalambai Joseph. Mukadi Kalambai Joseph donc ozama muluba. Ya ko lokotate 100%. 120%. 120%. OK, d'accord, merci beaucoup. Mukai tumto eba histoire no ezani pour tout moni obengi biso na téléphone. Allo masolo ya kini allo Congo Check Check boya na beta histoire nanga histoire ngo ezanini hein balandi partout dans le monde ba découvrir vraiment histoire ngo ezanini mais quand peu ko beta on. Merci maman nako loba eza ebele so na lobina banda ko beta ou bien so na bina si sanyo so na kanisi ke ti lobina ko banda ko beta mais nako sala de façon na banda ko beta ba partie essentielle ou bien biloko ya mutu ya eza na kati et peut-être ozoka ngai naza marié père de famille na bota bana nef wana wapi bon ngana bando vanda na mboka na bando vanda na mboka na Katanda. Yo siko bando ko vanda na mboka se trouver awa comment hein komi vraiment ana kini ndenge nini yo mutu zaki no na mboka na bana no pe basi mwasi na. OK, merci maman. Ngai na bando vanda na mboka ka ndenge ezalaka ke muntu azokende koluka ou bien azokende ko se débrouiller ndenge nini ya ko survivre na longwaki Katanda na bando vanda na Ndemba na Kanang na ye mbushima ineleki na komi na Ndemba nde place nga na bando vanda mais eye ko sala ke a partir ya Ndemba kuna makambo oyo utai ko sale mana ba janvier février mars j'espère mutu nyonso o abando landa soit na ba télévision ou bien na ba Facebook ayebi makambo ngo o ebimaki na Kanang makambo na écouter ngai kuna ou bien écouter banto nyonso salaki biso surprise kuna ndenge na ye kokima ngai nazaki na se retrouver na Angola
na moi na bana na ngai 9 wana na moi siti lelo nazoyeba destination soki bakufa soki baza en vie nazoyeba te. Ah papa tout le un peu ko solo là non moi bien hein balandia Congo tek tek na ebi non te vraiment soki bino tisko bo comprendre pour nga na meke un peu ko comprendre moi muke ke azalaki na mboka kam mwena s'employer écoutier bapanzani na bana siko tongo yozo ki meta ke papa otika ki bana mupanzi mama mupanzi bien comment. Mama nanga merci na mutuna na yo me na koloba boy. Omoni kobima mobali nyonso esengaka na tongo soki tongo etani ekosenga osani ni obima me na kobima wana jamais muntu abimaka na mwasi ou bien abimaka na bana bagenda bao bagenda classe bamosusu batikalaki na ndako mama na bango mpe atikalaki na ndako kobima nakenda kote nakendaki ekende oyindelanga kuna chiko na ezoyeba te nalingaki moyen ezalaki teke nazonga lisusu ndako na ya nano kotalake bantongo natikaki na ndako baza to baza te c'est un peu ça. Sikoyo à partir ya jour wana ti lelo omeka mpe koluka ta mwa moke te oyebaki bana na nga baza pe to mpe mwasi na nga baza pe oluka ta moke te vraiment sansa koluka ou bien posa koluka naza nango mais kokima o tokimaki ne nazokomisa nzambe ti naza lelo en vie po ndenge na échappé penza na liwa moyen kutu yake nazonga nanu sima ou bien na minute na zana kisasa mais na se retrouver ndenge nini na côté à partir Angola nde na ko se retrouver nde na ko koma oseke nazana souci wana yakoken mais makoki nde mto ezanganga sikoyo kokoma no ala kin ozovanda pa ndeko nini nani o ozovanda na ye connaissance na yo famille na yo to pendengeni. Merci maman. Awa naza na famille awa te awa navandi pa camarade nanga kombo na ye Kafindondo nde na ye kokutana na ye awa bandeko na biso bazo kumba ba moto bana na ye banda mboko bende toyebani na ye a partir ya kuna mboka ye aya koto mwa kala ntango nakomi awa nde naseli effort ke tomonana na ye eza na banto bayebinga bayebi ye mpe bayekomemanga bakomisinga kuna epa na ye me bikote na ke vanda ye mpe eyekosalaka après soki 1 mois kozala na 1 mois balongoli ye mpe na ndako seke na minute oyo ye mpe azolala likolo ya moto nga mpe mopanzi na ye wana likolo ya moto. C'est ça. Likolo ya moto, je sais pas ce qui balance ya Congo tek bozo kalisolo ndenge zo kende conséquence bamba double ya pays na biso bozo kamandenge lisolo ya papa iso ki tout ça déjà passe na motema muntu azalaki déjà père de famille na bana na ye mais tisiko oye baté banane baza wapi tisiko azoye baté vraiment moi sine aza wapi en tout cas vraiment to lukaka ko continuer ko so la vraiment na ye poto ye balisolo ngo ezandenge ni na ebité soki petite sœur chérie hein azanta na question moko be mi balé atune na ngape question na nga ngena tuna malko zaki na mboka otangaki merci kotanga na tangi me talaka kotanga biso mboka nga na suiga na 5e des humanités atanda option littéraire c'est un peu ça na makambu nyonso ekomeli operdre bana on se retrouver awa dans makambu ya guerre na mboka pona yo etikali nini na mémoire na yo en tout cas nazana ya kolobebele te tango nazoka ou bien nazomona bana ya bantu mosusu bazosakana ou bien bantu mosusu na basi ou bien famille na bango na minute nga nazanga moko eza mabe jamais nakolobaka ke eza bien ke eza mabe makasi. Guerre eza mabe ndenge papa lobi ke guerre eza mabe oui guerre eza mabe vraiment ce que toni to loba to pena lo tout na question okosenga na gouvernement nini par rapport ba double nyonso esala makawana. En tout cas, soki bazo yokanga ou bien soki bako yokanga soki bako zwana ta mwa 2 minutes ya ko yokanga nazo senga ke kimia ezala na mboka toza na souci ya kimia toza na souci ya paix bitumbe ezala te makambo ekomelinga te nazolinga te ekomela tande ko mususu bien koma na banto yo baza nanu na famille na bango eya kokomela bango to bagisa ndenge na zaboy ezo sala pasi mingi eza mabe.
Ezama be kasi to mekampe ko fungola lisusu mwa lisolo to pe kozonga mwa sima pona yo muto zalaki kuna ti événement ngwe salami ti mamunyo te salami ti ko kima na yo zalaki wana kamo na sampu yango eza nini vraiment eza kombo ya mutu eza kombo ya mboka to eza ni to luka to e bango vraiment pona bande konyo to ba e biango te o baza libanda ya kasai pe to e bango te to mekampe ko e bango te kamo na sapu eza kombo ya muntu eza kombo mboka te eza kombo muntu chef coutumier ande azana kombo na ya kamwe na sa pesa chef coutumier yango yende mutu chef coutumier nda bimisa double wana te kolobaka ou bien ngana koloba te ke ye mutu abimisa trouble mais yango na yebike yende mutu azaki na base ya trouble wana mais ya kolobaka ou bien ko confirmer que ye mutu abimisa trouble ça ne m'engage pas je sais pas si vraiment aussi ma petite sœur a une question à poser à mes kansu ko poser le sous question balandi naza na motuna moko lingina tuna papa ndenge okima wana ozana ta na contact ya ye mwasi te to ya mwande komoko aza kuna ta ko koyebisa ndenge nini kuna batu babunga baza ndenge nini normalement na sina benga mutu moko o to bando vanda neka na quartier ayebisanga bango bazate yepe atikala kozonga pe place wana te c'est que moyen ya kozo information place baza ou bien nini yepe akimaka mais moyen ya ke atuna na yeba précision place baza na eko wana te na eko wana te bon siko yo te ke mobali hein eta ke mobali siko na minute oso senga ba oyo baza ba ebiso ke ba refuser mususu baza pipo otangelenga ke baza ba mususu ba bomba miso ki wapi boy ebele biso to kimelaki na Angola to kimena Angola tozaki na tokotaki mais ya pasi mingi bato ebele baza kuna natiki bato ebele na yeko koma boye nazana bisiko na tamboli makolo so ina la exibino na tambakolo nanga nazana bapota me talaka ka isa net mo ko kawoka nani yango mo na forcer na lati eloko na lati boy mais tokimaki bato baza ba famille eza ebele kuna na minute nazo senga na banto ya motem malamu nazo ebate nazana isika kolala te dede nazo eba famille na ngai ou bien bana na ngai baza na position ni soki baza la ou bien soki basi bakufa nyoso na ebite na mwasi nanga nazo senga na muto nyoso abote malamu ba meka kosonganga ya liboso nazwa nano atali sungi de façon que na lukana place ya kocha muto po nazana eloko te si to lo baboye papa oza na place kolala te c'est que bozolala na balabala comment na uta ko yebisa oke oyoko liki fazer na kimukolo ndenga na saboy na ko liki fazer munto na landaki ou bien o tozaki na ye kokoma na epa na ye tosali 1 mois quand on to koma na 2e mois babimisie na ndako yepe mbongo garantie esili makamuna bino to yeko kutana kisasa nde l'équipe moi makasi bisokuna na mboka to yebi makambwana te vraiment je sais pas encore j'ai une petite question ningina tuna banda okima oya awa moi tant il y a difficulté comme il n'a pas mutozalaki moi travail moko luka osala te po survivre kolia tout ça eloko ezate makambo na kutana nango mama nanga ou bien leki nanga tika na yebisa yo awa na yeko kuta bantu bazo kumba wewa mais eleki soki 3 jours ndenge na moni batuti muntu na mutuka ba pasolie ba panzie en tout cas te na ko sala ki wewa te pardon ngana osala wewa te ata kote kamai ba papier mouchoir na nzela te na kote kama eza musala eza bien mais nazoluka soutien nazoluka soki muntu a soutenir ngai na survivre mais ya liboso na luka nanu nazwa nanu place à kocha mutu la mutu ya ngwane pana. Merci beaucoup, chers internautes. Toujours continuer car vraiment l'histoire en gros. Pour la bande de coloniaux surtout ya Kasai, hein, bande de coloniaux surtout ya Kasai, bayo kayo, o bayo kakama, tu louba bien, o bayo kakama munoko na bino vraiment, tu louba bien, mais quand un peu coulé la baron na munoko mboka et pour bayer ba vraiment que wana mwana mboka na baron. Toi sagejila, nji kumpala ko en même, mukaji Kalamba Joseph. Njikumpala kwa bolo buko na muchitanchim njaha muchin sansa me chene ni muntu uri mo kon soutenir to nene bana beto hani gala nungumva anene banga mbulish chana na
ni nkumba chitalo chanyi kubitalo bya bwene bya bade bafwa chene nji retrouver to an chene no mabwa kulala na shukute ka mutu to c'est un peu ça. Ah, merci beaucoup. Awana kineng na yeba à part mutu bovanda kane wana usana famille mususu te ubomden. Mama soki naza na famille mbele naza na ba famille nanga naza na ba famille te tellement naza na umeli koto te na umeli aote naza mo pa koto c'est que il faut na sala recherche téléphone tala téléphone nazo sala o nazaki nango ekenda oyo bakabelenga ko kabela téléphone ozomona yango naza peda numéro abantu ebele ou bien pona batu mususu ya mawa bayo bande bakabela ko ka téléphone yo mutu mususu ya mawa ko komona na po aide onde ozolela ko za na place ko vanda te oza na adresse te oza bako bingo pona numéro nini vraiment bako ko zwa yo po ba aide yo numéro nanga nakoloba numéro nanga eza 085 180 86 49 numéro nanga wa bena mukasai betwabo eu si boalu ben si boalu betweu bena kasai bena bisambayons eu si boalu etu to sala nyonso to sala ke to sunga to sala to sunga po oyo nde ya biso baluba tolobaka meshu akumeno na obwaka nyonso te lingo bake makila munoko so na obwaka muke po ebelende ekita na mongongo onde ya biso to meka mpe kotelema to sunga meka mpe ko bandela susu numéro ya téléphone na yo na lobi 085 180 86 49 numéro na ngwa wana numéro ya ndeko na biso eza te question na lobika na baluba basoyedi boka kanda te na linga bino pe mingi wana na pesi bino jambo en na okipende bozongisi muzuri leo to pe jambo sana esala amwa bien bana Congo nyonso tu na préféré nanga susu kota ba mongo papa mongo na bino lo sako na moni wana bozongisi ole kumunza komba na sepelaka ta bozongisa kango po esala nga bien bana Congo central wana na pesi bino mbetu binizien ba mbote na bino kaka boyebi mura lo bane balangi nyonso twana esala bien mais na sengi na bino kaka bosunga papa oyo bosunga ya biso ndeko bosunga vraiment par rapport ya disolo na ye moto lamuka nu na tongo ozotika mama na mbetu ke na bana baotika bolamba fufu na bango na chilunga na bango mais ozonga boye fufu na chilunga ezate fufu na chilunga bongwa mi mandoki makila ba guerre bat ba kufi kananga ya kananga pourquoi parce que moi je suis moins na conge wana pe na pesi bino sangai na okende bozong si wa bo salinga kitoko makasi kananga ya kananga vraiment bosunga papa numéro de téléphone ne bomoni merci mingi na bino ba bolanda ki émission ya lelo masolo ya ki Congo Check TV Yasibo Mutombo Congo Check TV Yasibo Mutombo Nonyo Sobo Sabonena Congo Check TV